spécial Botes, bienvenue et bonne année à tous ceux qui nous suivent à travers www.botestv.com. Lelo ezali bilan tozo sala bilan il y a 2017 pe projet na biso ya 2018 ya nde tozo lobela na spécial Botes na biso ya lelo. Toza awa na plateau na un de nos chefs na kombo ya Noël Tantu el periodiste del momento o azali bongo cordon na biso na yende to la lelo makambu nini to sala na kati ya Botes TV pe nini tozo projeté menazanga morote toza na Chief Randi na mpandi na ngai et puis na mpandi mususu toza na Furandaya Marcela, c'est ça, Furandaya Marcela. Sans plus tarder, bonjour Cordon. Bonjour maman Patience. Boni Cordon. Tozo vivre kana ngolo nzambe biso ba bilaka to vara toujours na ngolo ya nzambe. Bon, betela biso mo mkeli solo Botes ndenge nini bo sali musala na bino pendant 2017. Botes TV soki nako na ebite suna ko choquer bato ba otala biso. Mais n'avait pas reçu parce que tout ça lui musala quand même bien quoi en complicité na bino. Botes TV est créé mais kana mois d'août. To projeter pe première émission na biso na mois d'août. Mais si je peux dire par rapport à Tobani Moussa na biso en tout cas Botes TV sur ça na ko pesa moi à 70%. Parce que na promettait ki ba internet nous surtout ba Hollanda biso partout na ba Hollanda ka biso to ba ke o to kaka na to ana na essaye kaka. Tout ça kaka na essaye mais pour moi Botes TV en tout cas ezoleka kitoko ezalate Botes TV na ebite so kezala. Ezalate comme ezalate lo ni asika o bino bomema na Botes TV ou bien na monde ya média en ligne. Oh, bah, ouais, c'est totalement bien passé en seconde. Le monde, aujourd'hui, les gens baso confondent ma camp. Les médias les plus suivis aujourd'hui dans le monde des années. Mais, bah, tout le monde a créé un site na bango. Ajuka ka mwana mama leki na ye, mwana ndeko na ye. Aïka ka lekende leka. Yango mona misu ba otika ba bulumbu na bango. Excusez-moi pour ce terme-là. Ba otika mitaka na bango pour na baluka base. On sait pas ça. Parce que particularité, il y a Botes TV, on a un site différent. Oui. Tellement que nous tous, on est des professionnels dans ma cambouya média. Parce que, yo, biso no toza, na Botes TV, le maïge boyambingaï. Biso tout les cas, na université, il y a journalisme. Oui. Mais je n'ai pas dit que sur le université, il y a journalisme, et tendez au présenter Michoté. Parce que tu peux aussi te forger davantage par rapport à ça. Mais est-ce qu'on respecte la déontologie? Mais moi, je dis non aux autres. Mais na Botes TV, oui. Ok, et nani na ebi slogan mo tozala nango awa que Botes TV un site différent, Botes TV c'est la vitesse. Vitesse wana par rapport à ni. Nako répondre na moni na pesa na no yemoko ponga na nga mwana. Ya za papa le big manager ado panzu mfuma pongo mwana mfumu kimbango. Yeta ngando kola na akijene. Asala bisike bele papa wana monaka wana o monaka o solane wana abeta ba musique azala cameraman donc atambola Congo mobimba à part ka province Équateur aujourd'hui ba kaboli en tout cas mais à cette époque ils allaient ka province Équateur kaka la seule province où atambola te ka Équateur aleka partout asala nyonso ce qu'on va penser comme Botes parce qu'il est courageux. Botes veut dire tout simplement que être courageux, être excellent, et pour un site différent, c'est ce que je venais de dire tantôt là. On ne peut pas faire des choses comme les autres. C'est-à-dire qu'il faut Jikondo le pouvoir présenter, mais surtout Furanda Yato Rani Mangituka. Faut qu'on ça kaka. Faut que tu mwana batu. Quand même, papa a deux pazanaba, nana, inga pena pena banyes. Toko tika te bana batu balika bulumbu. Dini bouene azwa, à monter, à réaliser mission, à monaka. Mutakala ya mwana mwasi. C'est pas digne. Et tous ces gens-là qui nous suivent, posons-nous la question. Est-ce que tu vas vendre image Yamboka Malam ou Tomabe? Yango Botes TV est un site différent. Tu vas ça la makambo différemment avec les autres. Et tous ces gens-là qui cherchera qui a douté Nabiso, moi je suis prêt. Yaropé Sabango cours. Si que au sala école na kati ya Botes Toninia ozoloba qu'il faut pesa ba mususu ba cours. Po bango ba ebite tondeni. Sikondo lomoni lelo na Kinshasa eloko ezo sala biso pasi parce que mutu nyonso talinga koma kaka ndenge moninga mususu azali. Comme exemple, une fois nazalaki na
moko ya biso awa na yaki soit na mangitu ka to appela mwana mo leki na ngao sala agronomie na kamwaki pourquoi na kamwa parce que zap ne loko mo yibanité oui to kana parti na biso je sali président Edi Dishweme Bangudi na mama Élise Dishweme Mpilo place Bazali il y a président ya VIP la voix indépendante du peuple président Edi Tongo sali parti à l'obité, je peux pas faire des choses. Nous avons parti soto. Au courant, la révolution de la modernité, patati pata. Président Edi n'avait pas pensé à nini na tourisme, agriculture, na pêche. Est-ce que l'on est au Yokango déjà? Na kin. Parti moko bo songole ye sali bongo. C'est-à-dire président il y a sali particularité. Pourquoi? Parce qu'il a compris que non, avec ça, les pays éco se développer. Comme Brésil et se développer pour notre agriculture, mamba bilanga. Parce que biso na beauté Steve to baki non, on peut pas toujours sacrifier notre carrière. Kaka pona ko laksande mutakala ya peut-être ya patience sur l'action mupende. Parce que lobby au moniteur de lobby au BBC au dimanche na yo, c'est pour cela beauté Steve ezawana pour na ko zongisa batu na nzela. Si tu sais pas, si tu veux te forger davantage pour connaître ces métiers, alors faut qu'on s'engane. Comment présenter une émission, comment créer une émission. Na chief Denis Bouene, na montage, mon réalisation, na baksa pe maïle mususu. Alors pourquoi tu musu bango yeba te ka bamba linga ba fingi samboka entre yango biso baki bote Steve ainsi différent et je promets na mettre nga ba en défi nous sommes excellents et nga na ebi excellence ezalaka yango to bakaka ainsi différent su ba chetembe a oya koya na ebi ke to kanga bango kaka mais cordon Noël ba te belé batala biso ba mitu na rapé pe batuna biso na banzela partout genre nini ya ba émission au bozala nango na kati ya Botes TV objectif na bino réellement ezala nini cible na bino ezala nini neti vieux miaka na bilele bisika olanda ngai depuis Londres atuna ki pe anakle manzambi miaka na bilele atuna ki ngai ba émission nini bosala pe cible na bino nini tokoki koyebango bon sikondolo moni ata chief de nini ngaza na sima caméra au sepelate na se dévoiler na Congo toi na miyibi même na diaspora miyibi permets-moi pour ce terme la miyibi bazar kunzi bilela ebi masolo ngana obeta aw et muso pe kunzi pas regretter que na perdant Noël parce que entre autres je suis aussi quand même une tête bien faite alors tellement que j'ai compris que non faut na sala elo kamalam to ko sala gero parce que tout se te dévoiler awa so biso mission na biso tangana so ana ado panzo fuma Congo mwana mfumu kimbangu ba président Edi Dishweme na so la ba grand bango ba benga ba grand pote ngana benga ba tona ba grand koko di koko ba kenda ba poto ba ni 1900 wolo de ba stratégie wana nyonso to monter so na se dévoiler ba ko yiba prévaner image ya maman Florence Bando to sala ki na États-Unis na Cincinnati ba yiba bisongo ba yiba moite na se dévoiler le sou ba yiba kaka donc wana peneza cible na yo ata cible batu ba ko ba te cible Botes TV ezani couche nini ya population il faut landa ba émission au Botes à présenter. Moi je peux inviter tous les bateaux surtout nos internautes basa partout dans le monde que balanda biso ba osala décider parce qu'on doit se marteler dans circonstances surtout ya Congo. Oui. Donc c'est un peu on est na koloba. Mais na koki ko monopoliser parole te po na za ba confrère na ngai awa na pesi parole na chief Randy azape na o ya kotuna yo. Voilà, merci beaucoup Patience. Bonjour Cordon. Ouais, bonjour monsieur Randy Mangitu collectif. Bon, na monio ozolo ba vraiment avec beaucoup d'assurance, mais na yebana nous Botes TV ba mécanisme ni bozo sala pour que tous à la suivi dans le monde, à part Kinshasa, à part États-Unis, tous à la suivi dans le monde. Le mécanisme au Botes se tient en place pour que nous connaissions tout bas d'informations dans la Botes TV. Merci beaucoup pour nous. Mais il faut que émission nini au senti vraiment que nasa vraiment ngana j'ai les bijoux parce que je suis bien géré. Tu l'as bien géré quoi. J'ai les bijoux parce que tous allons bien payer na binonion so to yo kanaka bien donc tant que tu vends des fonds à CPL et mécanisme oyo to koloba obiso dire que ndengeni to sala ba to balanda biso en tout cas chief Randy Mangitu que lo kwana na ngoka simple na koloba te que to komi déjà to za na essaye to na ebisa ki chief Denis essayer muto akana technique na ebisa ki déjà essaye na biso suka les 31 essayer ici
Ah, les 31 les 31 ya décembre au essai ici 2018 bato bando singa ba patient zikondolo wa furanda ya les autres je pense que déjà tout aussi ça les 31 essai na biso mécanisme pour la nabiso ka bien ça ka simple ba taper ka www.botestv.com ou be ba na YouTube ba beti Botest TV ou be ba na Twitter ba beti ka Botest TV ba ko découvrir biso ba réseaux sociaux biso ani tikali wana toko kende nango parce que mais mécanisme abeka to sandika to bombeli bango ka galo ka kitoko to ina biso la kisaba bolombo te ndenge ngande o kangandi o nani oyo neti dernièrement ba otingira ba photo mo présentatrice mo ba internaute avivaka ana Congo de faire en Europe batia ba photo mais c'est trop dégueulasse. Comment tu peux laisser ton corps comme ça yango à présenter mission non akani ba photo comme sentiment ndenge ça c'est pas bien osa célèbre tous ala ka célèbre pour ba na biso partout dans le monde. Alors comment tu peux te permettre utika bolumbu na yo ba ton mécanisme ka na bisa ke bandeko Botest TV ezaka ka excellence soki bolande biso bokosemela mais bandeko na biso ba diaspora basalaka balinga biso ka to chaka ba titre nani ayibi oyo nani afingi kingandi osa aussi on tino. Est-ce que ça important est-ce que ça pour autant la faut que tu titre mo boy incitant pour que mto ko ta ko petit titre normal mto ko ti patali so na habiter pour biso to sala ngo ta habiter so tout nango un jour aux occasions beaucoup de confrères na yo mais c'est pas le cas na Botest TV je pense. Non c'est pas le cas, c'est l'exception. On n'a pas na biso to ça au baba na Congo ki maki kaka voilà biso to ça ba ki maki kaka donc c'est un peu ça. Cordon Noël oza chief na simano ba chief bazali ba journaliste bazali o Gérard Botest TV na kina neni ba patience bazawa ba fura ba Romeo ba bisoyo ba Jackie nani susu ba Mamaji voilà bango na o Gérard bango neni est-ce que c'est facile question tuningai papa le big manager ado panzu kumako na ofunda te mena holo bakaka parce que vérité tika la vérité et puis quelque que tu lumbu na Philadelphie ali na vérité tika la vérité yim ça ba ba tu frandi juste pour la chef mo ba chef na Botest TV c'est pas facile de gérer des gens comme Patient Zikondo le mwana mwasi atanga pe mingi a licencié atanga pe mingi yana pasi webi lisusu mwana mwasi soki atangi mingi bana basi bakana ba esprit na bango akomande ozwane ti fura eza pasi fura za mwana nga fura na benga ke mwana nanga atake site o ake wapi fura za mwana nga je le dis et tout le monde doit nous suivre. Furaza mwana nanga aza mwana no aza mwana ya Patient Zikondo aza mwana ya Denis Bwene aza mwana ya Romeo Bisa mwana ya mutu nyonso tu awa pourquoi parce que tozoaye lelo fura soka présenter je pense que na évité so comparer na batu mususu donc secret ça pour na ko gérer to biki na kini likembe zali mingi za pena maluba mais maluba ngo faut ça un espoir. Mais na yebi que tout ce que nous biso to lubaka et simba moni bilongi o moni awa to ko salaka ba émission na Inde par-ci par-là je le dis et j'assume to ko salaka ba émission partout et so c'est moni na kini to rane na patience te mais papa ado panzo mfumo wa Kongo mwana mfumo kimbango tika aza muntu mukwa bwaza kimaki nkaka voilà papa ado aza kimaki nkaka mais cordon critère nini oyo Botest TV tia pour que pour engager caméraman engager journaliste pour tout bon parce que cause na bande comme suba landa biso tapso za mwana mutune mo boye alinga travailler na biso mais squazo e ba critère ni no la sala rapport qui engager bato na nyos en tout cas dire que ko engager to ba critère na ko répondre kaka anemo moni parce que na ba entreprise musuba singa ba CV ba singa faut za la boy na Botest TV mais les jours à venir je peux me dévoiler ici les jours à venir et za la Botest TV to zoradia ba prime na biso je sais pas ce qu'on nier bo nier te po caméra ba tu ne sorta la to zorape ba motivation na biso to zorape ba motivation na biso mais na processus na ndenge biso to fonctionner na bitenga na Zikondo to zala ba bisika mosusu na limite ceux qui bateau na ba fonctionner bongo ke na sito ko ya première rencontre prise de contact ba gâter bino na bité ceux qui biso to monango te awa ranking ezala raté awa se to bebani to salaka ba côté monsieur recyclage ça les maté ba côté monsieur to sala Zikondo la yebi to temiska maman mutabandi asalaka lo yo ki Zakari oh chez nous non toi tu as fait 5 ans facile tu veux faire les Zakari ki Zakarisme moi je suis contre ça na ko to contre na yango ki Zakarisme wana
nalinga ngo nanu te vie place aux alimbisanga na lela ofo na sepela no po wa o réfléchissa ko créer lelo bimisi bato misusu ko wana c'est comme belé lelo obimisi bato misusu bakana kote bakobima bakoma pe kobima tala lelo vie place okomba mais photo kanga bango ngana donc moni particularité ya ngwana ana ko loba lisusu nini pona question na ona ko loba gano ndenge biso ato sana Botes TV désolé tu mutalinga ya to sala te muto ko ya lisusu te là je suis désolé toi non stop muto ya lisusu te na Botes TV muto ya lisusu te muto ya lisusu te pour le moment parce que Noël quand on a posé au travail na bina bateau bino nyo sotoza a biso toza a pourquoi parce que toza na même diapason toi na même conviction toza na patience ndenge mo na combat patience on comprend et ça vraiment bon donc pour le moment na noté na meto na posana bateau na baza a papa ado alobaki na no bateau na baza awa babonga nanu miso wana boya après donc moi je dois respecter la parole de mon papa de big manager ado panzo fuma kongo mwana Kimba. Voilà, merci beaucoup. Nako monopoliser parole té parce que patience azawa nabi ke fura penda azam tema a poser question mais et ya kala mingi té. Et oya kala mingi té fura poser question mais ngai na lingi na bakisa bo. Est-ce que cap oboza nango boko koka ko maintenir ango des années tout plus tard bino pe boko ta kata buzo ba boko ma osa n'importe quoi lo kwa ba site mususu. Patience sur le jour je peux t'informer na rolo bagin. Botes TV a une vision d'aigle. Botes TV a une vision d'aigle. Patience tout tambola katoza ba journaliste ba site mususu ba na ba siège. Est-ce que mo continue bango tinda bango ba tinda bango tambongo ba bongisa ta esika? Est-ce que ba prime pe yaka ya bango? Donc en tout court je peux dire que no Botes TV un site différent a reçu différemment. Wana seke na ko se dévoiler mais Botes TV ko sala mambo différemment net esplanade toza libanda a toze pa na biso moko place au plateau na biso moko ya libanda ya katite ya libanda donc un site différent ça reste le même et pour l'accéder mambo différemment et ko sala makambo différemment ndenge adon panzo mfuma Kongo mwana mfumo Kimbangu ndenge yimo ba préféra na ndenge ngape na préféra na ndenge pe bino bokoti na vision pe bo préférer ezalaka bon. Ouais, na pesi parole na Marcela Furandaya. À toi. Merci beaucoup. Merci beaucoup Patience Zikondolo, ma consoeur. L'autre ça bon na chef na biso Noël Tontou. Chef n'engina tout non aucune question. Pendant durant tout au long de l'année 2017 parce que toza batu. Botes TV c'est un site différent 8 ondimi ango mais ba difficulté pesanga kate pour toza batu. Quelles sont les difficultés que vous avez croisées durant tout au long de l'an 2017? Babisika bobande ko kende ko tourner be mission ba empêchement ni bonde ko zoa pour na internet na biso bolanda biso ba ko pe ko ba quand même que to souffra pour na ko sepelisa ba on na sepelika na phrase asuka na lobiga batwana na yebi ko boaka oncle Diane Motima maman c'est ça atindi te na fête vraiment mais je sais pas si le chief Denis qui est derrière la caméra s'il peut me contredire tout ce que on a dit à faire pour gagner la sécurité ordre de mission toujours à ba carte ezali mais ngai moko na boya ko bimisa pour na ligne na ba soldani na ko bunda bango bitumba pour guerre ezalaka facilité pour na okenya ko lumbo ko lia chilumba ebi yango puis azala colonel atangwa zala na ya ibi makambo ko ke bunda bitumba fo yeba ko bunda na nani akoya nani soldat ni ko bunda na mais difficulté na kutana nango na kutana pa ba journaliste o la bino ba boza awa difficulté ezali so na ko senga na profiter na question mutu na tuni na difficulté wana oyo bino ba obstacle bino bosala inga pasi o istomeza la ki pasi donc na na difficulté wana chef afundi biso et le on comprend na anopena moni de to ba to sala bena mambo différemment obstacle wana elongwa mais côté na biso bote wana problème te pour sécurité na bino ezali. D'accord chef, merci beaucoup. Puis Nolina a posé question pour une fois vraiment ça n'a pas assis, n'avait Nolanda télévision. J'ai suivi une journaliste à Olobake, que ça me sur internet les a pas assis. Il n'a pas un peu.
Moussalaka, il y a médias. Et c'est que la télévision, pourquoi pas en ligne? Parce que beaucoup de gens qui sont à l'extérieur du pays, ils veulent aussi nous suivre en ligne. Mais la monnaie a beaucoup plus d'importance, il y a que ça, la média, et ça, la télévision. Ceux qui font biso bateau, ça, non, pour l'instant, tout ça, non, en ligne. Encore rassurer bisoni, pour na bateau, balingi, lembisa, biso, que non, moussala en ligne, et ça, sans importance. Merci beaucoup pour la question, Anna. Mais si je peux te répondre, Moni, Congolais vivra dans illusion. Oui. Congolais vivra dans illusion. Congolais, il croit qu'aujourd'hui, passer à la télé à Kinshasa, au monde en est, aux fins. Oui. So yebisanga sikoyo na muto le gana net na muto le gana Kinshasa na muto a l'avantage. Moi je dis que muto le gana net. Mais pourquoi ce qu'on va le bongo gana net ça bongo parce que faisabilité. Il y en a tout le batanto que non batu biso le gana TV Alexis Bolumuna. Ce qu'on batu poto pe batu balanda kabiso na poto. Amoni muto bongo. A ko encourager pe. Oh c'est pe la nepe moi je me tourne on est où là? Tout ça na ngondwa na o wapi. Oh na Congo boka na biso na richesse, boka na biso na richesse makati. Ce qu'on richesse biso moto bomango na faisabilité na biso. Ce qu'on la journaliste là que tu as suivi que tu avais suivi plutôt. Aza bongo poane aza na ana illusion na avant na complexe wana. Kamona ke ngasi na ke ko ligana net. Chef wana Joana so fon site na yuna na poto agoko linganga bimisa ko singa na $100 abimisi na bolo fomena za ana na kin na bwa mabanga mamo grand prêtre Zoromé. N'oubliez pas ngape de nazalaka pe bien. Ah oui. Ngape na bien musu na bindi docteur qui appuie. Ouais. Na Regina na Canada. Na Adrienne Zaiga na Indianapolis. Donc on sentit bien que non asoli pepe pourquoi? Mais est-ce que sur les qui na chaîne à Congo? Est-ce que Monique Mukazi? Est-ce que docteur qui appuie? Est-ce que Koko Lumbu Elliot angamona? Donc pour te dire d'abord répondre ganini Furanda ya esakaka moni to ça la kaka ndenge balubaka na balubaka la patience et futaka. Il faut que ça la patience et soit passion maintenant et l'autre chose. Au monde là au les bello moi je te promets que au les bello oyo bazo les ah bah oui vraiment surtout que Beauté TV c'est un site différent donc vraiment merci beaucoup. La passion c'est la longueur du temps ndenge oti koloba tongi toyeba siko 2018 ezo promettre bisoni na kati ya Beauté. Bon 2018 na lobaki yango toto solaki yango na le big manager Ado Panzo mfuma Kongo mwana mfuma Kimbango 2018 faut sala mambo soso différemment les choses parce que biso à chaque fois on doit changer ka bané on doit sala mambo différemment au moni bato bayibaki image ya maman Florence Bano ba komona sur 2018 oyo ba mona mambo soso différemment ba oyiba les soute to comprendre ki bango to meke bango kaka balande donc moi je promets que 2018 na kolo bakani ni papa Ado Panzo mfuma Kongo mwana mfuma Kimbango nabi waka na souci ni ya mosala na biso pour se pela na mosala to sala alors 2018 oyo ngai Noël tanto ndenge papa Robert Chouraka benganga moto ya tra tozu pena sko makanisi 2018 oyo to kusapena mamu différemment bobanga na bino lisute bo découvrir ba Jacques Muswamba ba Fura Marcelin Ndaya ba Patience Zikondolo ba Mama Ji Rani Mangitu kwa nanga moko donc to kosala yesu makambo autrement na ndenge Denis Bwene pa mesa Romeo Bispe akosala pe makambo autrement Denis Bwene kutu mutaleki azate po ba monteur miso ba réalisateur miso mawa. Bon, to comme déjà à souka émission na biso Noël tantou moi mbote liloba souka. Bon, on va profiter quand on appelle ça ba partenaire na biso na ko loba le to ça déjà na ko netikela kana 2 jours pour na fête anniversaire na ngai netikela kana 2 jours de le to samedi netikela kana 2 jours pour na fête anniversaire na ngai mais na ko singa pa ba partenaire na biso ke non omoni papa Ado Panzo aza papa o aza mutema malamu asi porta biso parce que papa Ado Panzo pa na famille na zo pe famille musupe Beauté TV. Donc ata pe famille Beauté TV aujourd'hui so même la problème na biso maladie papa Ado Panzo pas assistaka mais bino pe ba bino ba biso to boa kaka et ça la rappelle bien passage Zikondo la boa kio moi être déterminé on mérite moins redevable moins reconnaissance quoi donc ya on kana ngana lobape parce que biso pe a ko déplacer na biso ça rappelle ma tête ko ça me donc ceux qui peut passer Zikondo le Rani Mangitu ka les autres ba boa kio donc ça là quand même c'est bon on a coupé ça quand on a partenaire au bas ça la ranga Noël tanto elle periodiste dès le moment on a zala na kina na Chili muto apesanga kombo na Santiago Eric Chununu Cointro yo yebi masolo to betaki oncle Diangi motema ya maman Ariette maman Loli
ya bébé oracle yo to binga ya botes donc na kepesa mboto na kepesa be papa Hubert Mwandu bisiko sali pe lo sako na yo na kepo kopesa sumbote na Kokolumbu Elliot Kokolumbu Elliot na Philadelphia yo yebi docteur Kiapwai tu solo on te solo donc docteur tozoze. Merci beaucoup Cordon. Na pesa bako kanganga ya bolimbisi na pesa pe lisusu docteur Kapwa na Canada na résident. Na pesa pe Monique Mukazi na Toronto na Canada. Mama Denise Kumbu na Allemagne, apporte Ndongala na ki pesa lisusu mbote bongo na vieux Koblo Kiboul. OK, merci Cordon to bayoki bambote na yo ba meilleur vœu na yo bayoki yango. Moi 2 personnes chief Randy Mangitu quoi. Bambote ba meilleur vœu au PCP Foura peut conclure. Voilà na PCP ba meilleur vœu na le Playboy de Paris Papi Mukonde Alanda Bisokuna na PCP mbote na Lorenzo Kibanda ye ayaki mais bon to sola kite mazonga kito zelakara ne boyo kanaki na Cordon ba meilleur vœu na papa Ado ba meilleur vœu na maman Florence Bandou donc bonne année 2018 na binonios. Merci. Merci beaucoup. On a pesika bambote belé na Eric Tinunu na cointre na Chili. Vient na solo lobaki donc yon kande no ya kando lobaki o sola bien. Papi bata ya bambote belé na Kokolumbu Elliot Lumbu. Ah vient na masola to solara. Solo la rando sola. Merci beaucoup bambote belé na bino bo fêter malamu année 2018 ezala malamu po na bino na le big manager Ado Panzo mwana Congo fumu America mwana fumu Kimbao. Donc bambote belé na o papa. Merci. Mais parce que quand on dit mais c'est pardon. Wana kotira wana mokonzi président Edi Disweme Bangudi motema ya mama Élysée Disweme Mpilu maman Florence Bandou la coordonnatrice ya ONG la famille du Kebaïbi, mais bonne photocopie originale les Andegbotes TV et les Playboy de Paris, Papi Mukonde, Tosta Seke Liboulou, Gustave Nziama, mais bon on est à Paris. Aussi Sagnon sauté Cordon aussi ça fait prochainement. Baliste mususu ekoti na 2018 oyo ezali kambatant et ali kambatant to komi na suka ya émission na biso menga pe na koki ko silisa boete sans pour autant na pesa mbote pe meilleur vœu na président Edi Disweme mobali ya maman Élysée Disweme bisika bozali ba mbote pe meilleur vœu na bino na moni lisusu papi bata mbote pe meilleur vœu na yo na kati ya Chicago mbote belé na docteur Kiapwai na kati ya Canada mbote à toute ma famille, la famille Zikondolo, meilleur vœu à vous partout où vous êtes, les Zikondolo, et je vous aime et je vous adore. Na koki kobosa na te équipe technique costaud ya Botes TV na Pesimbote na Cordon Noël Tantou pe Denis Bouene le vrai et meilleur technicien na mona nanu te mbote na cameraman na biso ya kitoko asalaka ke tomona na ndenge toza boye tomona na kitoko Romeo bis mbote na yo nakoki kobosa na te le big manager notre manager Ado Panzu fumu wa Congo mwana fumu Kimbangu en tout cas meilleur vœu et bonne année. Merci beaucoup à tout le monde, tous les internautes de www.botestv.com. To mon année, na 2018, bonne année.